tokati na esika oyo ngai na bondeli na kombo na Yesu. Ozali Nzambe na bikamo, ozali Nzambe Israel, oza Nzambe Jacob, oza Nzambe Isaac. Mozalisi na nyonso papanga na beleli yo na sanjoli yo na komisi yo. Na netoli yo pona bulamu na yo. Na netoli yo pona bolingo na yo Nzambe. Wana opesa kibiso tango yo Nzambe pona tukanga. Mabondeli oyo na butu na lelo Nzambe. Nkolo na kukamo zala kina biso mwa mobimba ya Avril. Seigneur Jésus, tomona kili sekwa ya mwana na Nzambe pe kufa na ye. Bepe kufa na ye. Toyoka ki mwana na Nzambe se kwa ki pa mataki. Pa kutana kina ba yeko li Nzambe. Na nyonso wana pepo na tango yo yeko bate la biso. Nkolo okambi biso kino na mukolo na lelo. Yangonde sengo yako pesa yo lisusu matondi. Na yangona tiki tango ya liloba. Na maboko na exhortation kote na munoko na nga Nzambe. E pambola mon nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen ba mama. Na otanga liloba Nzambe na mukanda ya Abakuku 2 na verset 1. Abakuku 2 verset 1. Natangi makomi. Ngai na kotikala bobele kozela na likolo ya mir lokola mukengeli mpona kotala mpe koyoka eloko okoyebisa ngai mpe ndenge okopesa eyano na kolela na ngai. Aleluya ba mama. Oyo ezali Abakuku profete ya Nzambe moto azali koloba awa, azali koloba ye moko te, mazali koloba na Nzambe. Bien aimé na butu na lelo ndenge tokutami kati na esika oyo Nzambe pe azali kati na biso, toza na ye elongo, ayebaki ke biso na pokwa na lelo tokokota na kati ya connexion pe tokosala mosala na ye. Alobi ke bato nyonso bazali na bomoi, batelema mpona kokumbisa Nzambe azali ya busante. Alobi yango na pisome 150 na verset 6. Ke biso nyonso bazali na pema esengeli to tombola kiti na bokonzi na Nzambe. Esengeli to tombola kiti na bokonzi na Nzambe mukolo na mukolo pe lolenge Nzambe alingi. Na yango ba mama Abakuke awa abondela kipona Israel. Na ba oyo batanga deja mukanda ya Abakuke, bakenda komona kobanda na premier verset, profete Abakuke abandaki kosenga Nzambe apesa ye eyano. Abandaki kosenga Nzambe, abandaki kobondela. Toyebaki ke Israele ekendaka pe na bowumbu na mboka ya Babilone. Haleluya. E Israele ekendaka na mboka ya bowumbu. Israel esufraka na bowumbu. Israel esufraka na mboka ya Babilone bien-aimé. Me pasi tanke lekaki mingi na tangwa na profete Abakuke. Azalaki kosala bien-aimé. Atelemaki alobaki na Nzambe. Ke Nzambe ngai na bondeli na silisi, sikoyo ngai na zui position, sikoyo ngai na telemi, sikoyo ngai na zali koloba, sikoyo ngai na zali kobele la yo Yahweh. Israele na lingite ekufa, Israele na lingite elimwa, yango na ye epai na yo, yango ngai tanke na silisi kosenga, na ye kotele maliboso ya kiti na bokonzi na yo. Abakuku
telema ki na mire bien aimé aba kwa banda ki kozela e yano ya nzambe ko ya mukolonini aba kwa lobiso kyo ko pambola ngai te ngai na kolongwa esika ngai na kutamite ba mama liloba oyo na butu na lelo ezali kote ya yona ngai ezali ko yebisa yo likambu songolo mpakala ezali ko talisa biso mulende mulende oya baku kazala kina yango ko jene ko prier ezali na ngona probleme te eske tango tozali ko jene ya solo nzamba ko yoka losambo na biso ya solo tozali ko lela vraiment ndenge abakuku alelaki ezali na libondeli mosusu okoki kosala ngo normal ezali na libondeli mosusu ozali kolela ezali na libondeli mosusu ozali kolela masumu ya mboka ezali na libondeli mosusu ozali kolela masumu na yo moko ozali kolela pasi na yo moko ozali kolela pasi ya bana na yo moko bien aimé mais ezali na libondeli mosusu ozali kosenga kaka nzambe merci ke nzambe Israel ezongi na bomoi nga na pesi yo merci ke nzambe na libala oyo yo pesinga na pesi yo merci ke nzambe na bana oyo pesingai na pesi yo merci bien aimé et la kisike moi mobimba to bonde la kinzambe moi mobimba to adora kinzambe moi mobimba to lua kinzambe moi mobimba to tombola kinzambe bien aimé tozaka kawana te pona tolela kamikolo nyonso tozali bana de roi de roi tozali bana ya esengo tozali bana ya mwinda tozali bana oyo batambola kana molili te pwete bato ya molili bien aimé bakolelina ka pe satana mebiso bana na nzambe mukolo na mukolo toko pusa na bele liboso na nzambe tata nzambe oya zali na bomoi nzambe oya pesa kakimia nzambe oya pangusa kamai na ye ya miso nzambe oya tanga kama tanga na yo ya miso oye kita kamukolo na mukolo abaku kwa zwaki desizo bieneme petetre yonanga na butu na lelo ezali na likambu songolo mpakala oye zali kotungisa bomoi na biso ezali na likambu songolo mpakala oye zali ko sabiso mitema ezali na likambu songolo mpakala bien aimé oyo biso tozali kokoka ko résoudre te mabaku kwa telemaki na poste bien aimé atelemaki mpona kozela bana atelemaki mpona kozela nyonso oyo yazalaki na yango posa amen na kati ya lini oyo bien aimé ba difficulté zali ebele mutu na mutu soki to bande ko tuna mituna na butu na lelo to banda ko yeba problème ya moko na moko haleluya to kotani la tongo pwete ba problème na biso ekosila te na yango ba mama to yika mpiko na yango ba tata to telema na yango ba tata to bele la nzambe wana o ya mona kabiso to bele la nzambe wana o to yebite pwete sengwe zali na ba oyo ba mona ye na fiziki boye me basale la kaye na motema moko me basale la kaye na lolenge nzambe alingi me basale la kaye na nzela kotosa mibeko yo na ngai tanke tozali kotosa mibeko na nzambe nzambe mukolo moko ta kotika biso lolenge wana aza nzambe akotika la nzambe nzambe oya pesaki eyano na bakuke bien aimé soki tokiti na verset 2 tokenda komona nzambe apesaki abakuku yano nzambe asololaki na bakuke nzambe alobaki na bakuke nakoyebisa yo makambo makambo ngai nakoyebisa yo esengeli okoma yango na libaya bien aimé na libanga libanga wana ezali kolakisa mitema na biso po ete nzambe na nguya azali kobenga biso ndako na ye nzambe na nguya azali kobenga biso elanga na ye nzambe na nguya alobi na biso esengeli biso tokota na kati na elanga na ye biso tosala na kati na elanga na ye biso tozali ndako na ye ye nde azali fondation ndenge apotre Paul azali koloba fondation oyo bamason babwakaki alobi mutu moko te bien aimé akoki kotia lisusu fondation ya mibale ezali maloba ya apotre Paul bien aimé
maloba oyo nazali koloba ekutami, alléluia, na 1 Corinthiens 3. Alobi ke mutu moko ta koki kobakisa lisusu fondation, likolo ya fondation, po ete Yesu Masiya atiaka deja fondation, oye eleki likolo ya ba fondation nyonso. Na yango bien aimé soki balobi vraiment to bondela, esengeli ke to kotaka na kati na losambo, to zalaka na connexion bien aimé. Ata to bondeli sikoyo, lobi tongwe kota na to bondeli, na kati ya tongo wana vato koma na nenver, mutu na mutu nzambe tango wako la musaye, azui position ata 2 minuti, 5 minuti, pona ko bondela nzambe, na yango tango toko koma lisusu na nenver, toko yeba kwa dore nzambe, tango toko adore nzambe, toko tombo la nzambe wana bieneme, toko kontine kaka na maloba oyo, yako zala na mulende, yako bondela bieneme, tango ba loba kato bondela, ko solo la na nzambe, ovandisi nzambe na mesa, ovandisi nzambe na kiti, fukama tako fukama, lala tako lala, ata na mabele soko koka ako fukama te, bondela nzambe, ata na mbetu zala ya kolala, banda ko adore nzambe, banda ko bimisa maloba ya kitoko, maloba oyo nzamba lingaka, bieneme libondeli, ezali munduki oye ningisaka mukili, ezali munduki oye tumbo laka satana, ezali munduki oye lengisaka satana, ezali munduki oye kweisaka diable, bieneme yonanga na butuna lelo, to zali ko bele la nzambo azali na bomoy, to yebite ke ba grupu bonise panzani, ba oba zo uta Europe ba keko loka na Afriki, ba oba zali ko uta Afriki ba yeko loka na Europe, ba oba zo ko uta Ameriki bieneme ba ye Europe, ba oyo ba uti Ameriki ba ke Afrike, ba oba uti na Afriki ba ke Amerika bieneme, nyonso wane zalika kana kadre yako loka, me yona tongo, yona pokwa na lelo, to na butu na lelo na tango oyo, to zali ko pelisa moto yona ngai, to zali ba bakuke na butu na lelo, to telemi lokola bantoma, to telemi lokola ba profete bieneme, pona ko bondela pona lingomba na nzambe, pwete Israel ezala ki lingomba na nzambe, pwete kombo ya Israel bieneme, apotre polo azali ko benga yango, eglize, alleluya. Na yango tango ba lobaka ke to jene, tango ba lobaka to kila ba mama to sala ka ba blaki te. To sala ka ba blaki te. Bible zali koloba libondeli ya efficance, libondeli o ezala kana nguya, nzamba yokaka yango. Toko kiko sala na biso inerdita, to gangi, to yembi, to bondeli, nzamba kozala na ekati na biso te. Tango muso toko kiko loba, ah, jeni yango pe oyo, bongo jeni yango kaka 0R, lobi pe na 12R to fongoli. Mama, obondeli na buto lali deja na connection na nzambe. Ere nyoso nzamba ko lamusa yo pono se soulager, obeleli kombo na Yesu. Ozabele na kati ya connection. Pwete Bible ezali koloba to bondela na kotika te. Ekuta mina mukanda ya 1 Thessaloniciens 5:17. Na tango to lali bieneme to lala kana connexion na nzambe. To lala kalokola bakufi te. Yo oyo lala kalokola mukufi, banda lelo soki olingo lala, libondeli na yo ezala kake nzambe, na lingina lala lokola mukufi te, me na lingina lala lokola mutu na bomoi. Aleluya. Amen. Pwete makomi ezali koloba na mukanda ya Psaume 3. Na verset 4, je pense aussi, c'est que na lala kaponge zwa kanga noki, na lala kana zala kana kimia, mwana na nzamba sutu kakate na butu, mwana na nzamba banga ka elokote, mwana na nzamba kanga kaba porte na ina makila nantalo, abakuka tele makia kanga ki porte na ina makila nantalo, aloba kite ki na kotala gosha drua tite, mabakuka tele makia pika makilokola soda makasi, pona kozela
yano bien-aimé. Mutu oyo azelaka eyano. Atalaka gauche à droite ite. Avandaka kimia. Azalaka ko intercede. Sa l'intercession ya ana. Atana balabala bien-aimé. Mutu azali komona yo. Ozaka kalokolo zana distraction. Nzokande. Ozana kati ya méditation. Bele la minduki ya lola. Bele la kombo na Yesu. Bele la kombo ezali kolona ba kombo nyonso. Eya kosunga yo bien-aimé. E sengeli to telema na mabondeli. Pwete Bible zali koloba. To munda kana milimo ya mukili oyote. E loba mina Efeze 6 na verset 11 et 12. Ke to munda kana batwa mukili oyote. Bien-aimé to munda kana milimo oyo biso to mona kate. Milimo oye bundisa kabiso. Yango mona ka muto azali koneksyon na nzambe te. Tango alalaka oganga kakaka na butu. Omona akaka batuba yako kanga kayo. Bien aimé, soki omona ka batuba yako kanga kayo, batoyo balanda kayo, kolisa libondeli na yo. Yebisa nzambe ke soki nazali ko bondela malamu te, lakisanga lolenge ya ko bondela. Lakisanga ilolenge na ko bondela. To sangani kati na esika oyo pamba te. Esengeli to pelisa moto. Esengeli to pelisa moto bien-aimé. Yonangai soki to ko pelisa moto, gloire komata na nzambe tata. Yonanga na butu na lelo bien-aimé, oyebi ba plan oyo ba salela ki bisote. Oyebi ba plan oyo ba salela ki bana na bisote. Oyeba ki ba plan oyo ba salela ki bandeko na bisote. Tango mosusu biso to koki kolobake ndenge tozali kobondela a tentation moko te koki kokwela biso. Bien aimé, Yesu après jeûne prière akutanaki na nani? Akutanaki na Satana. Esika vanda kya tombola ki libanga yoka Satana ya solo soko zali mwana na nsambe kamata libanga wana ebongwa na lipa. Bien aimé, bongo siko yo matiti ya kokauka. Abako kwa lobike ngai na kozala na nga musika te, nga na tikali ko telema na porte ya kokutana. Bien aimé, telema na porte ya kokutana. Abako kwa telema ke po importe sika te. Abako kwa telema ki libanda ya ndako na nzambe te. Atelema ki na porte ya eglise bien aimé. Roi David azali kolobe kozala malamu nazala mokolo moko na ndako na nzambe ke nazala mikolo ebele libanda na Yesu. Ekutami na Psaume 84 na verset 11. Kozala mokolo moko na ndako na nzambe bien-aimé. Kozala na ngonga moko na losambo. Kozala na ngonga mibale na losambo. Eleki mutu oyo azali ko waya waya na libanda banda bazer. Mutu oyo asali eloko te. Na yango yonanga esengeli to bongisa libondeli na biso. Ketango to bondela ka bien aimé. To zala vema basambeli ba oyo bazali ko louer nzambe. Ba oyo bazali ko adore nzambe. Olobi vema ke na kati pongi pona bondela. Na kati pongi pona bomba ndako na ngai. Na kati pongi pona bomba Israel. Na kati pongi pona bondela Israel. Na kati pongi po bana na nga bazala na kimia. Na kati pongi po ete Yesu esika ngai na telemi. Na zela eyano. Bien aimé, to bondela ki banda mwa ya ma. Se mwa ya mwasi bien aimé to senga ki nzambe apesa biso mayele na yebite soki nzambe sa pesi biso sagesse na yebite soki nzambe sa pesi biso mayele to ndima ki kufa pe li sekwa ya Yesu to zela ki ko sekwa ya Yesu. Yesu asekwa ki amawe ayaki kokutana na biso ba yekoli na yebite soki to zwi leson na oyo nyonso na yango lelo bien aimé to silisi mwa ya avril to lingi to kota na mwa ya mai tika ke nzambo azali na bomoi Yesu ayebi kozwa bateme na ma ya jorde pa ya jabatiste
mandaki na musala musala te alongwe na mai ya Jordan atondisami na mbu ya molimo mosanto mala mungu ake na ngumba ake iko sala jene na ibandeli ya musala na ya lingaki nano amipesa mbeka na jene e priyere kipa ya nzambe ndeko na ngai na kotala Yesu masia oya za mwana na nzambe oya za ipe nzambe kasi avaba na musala akendeki nano kujene panda 40 jours 40 nuits aliake lokote ongo yona kai tona nini jeni moko kaka ya mkolo moko nani tufali ya mote ya mkongo jifongo kasi Yesu mwana na nzambi waza nzambi oya mwaki ya lokake nyose kukapona za na nzambi mekisingi laki kajene yango yona ngapi to mwota mina masumu tuza bata masumu esengela kato jene ndenge papa na biso Israel alobaki na tombo izana milimu mosusu kati na biso esengela kapwe bima kaka na jene e priyere so kito jene te to priye te milimu wane kupima te pe Yesu tanga pandai kupiki sezana mwana mwako wazaraki na malaki esengela ki milimu na ye bima kaka na jene e priyere yango esengeli na biso to jenaka tango mpe tozo jene elakisi ke tokomi basantu koleka ke monguna akoya lisusu te aleluya awa tomoni mwana na nzambe Yesu masiya oyo aza nzambe bajene na ye ayokaki mpe nzala po te azalaki na nzoto ya bomoto ndenge yo na ngapa tango to jenaka toyoka kanzala eza pe na bato bamesani te kaka na loser oya moke se bayokaki nzala bamakili ya koregrete belese na meli miliki belese na lie yao beleli pana mateka na basosisose eponti ambele kwanga wana na pfumba na likaya kose na li yango se babandi kokanisa ntango yozokanisa mbala moko diabla yaka mpona kotante yo haleluya Yesu ayoki nzala diable ayekoloba na ye akomisa mabanga lipa soki yaza mwana na nzambe kasi Yesu masiya bandai kozongisa ye kaka na kati ya naloba ete komama moto akovivre kaka na lipa te haleluya na wange komanga tokozwanga moi kaka na kolia komela te lelo lie bapfumbwa omeli soki banini olie bangombe bakasha makaya koliango metango nyonso na ntango moke libumwe ningani okebimisa ozosenga lisusu olia okebimisa ozosenga lisusu olia libumwe epesaka mersi te yango ezolakisake biloko toliaka eza nango na ntina te me ya motuya nde tolia oyo ya molimo oyekotoka komoya seko na biso aleluya diable atiki te amemi susu Yesu ake kolakisa ye monzwi nyonso ya mokili alobisa epesaka yango tala lokuta ya diable na ya pesa yango nani apesa ye monzwi ya mokili oyo eza kaka ekotikalaka kaka ya nzambe azokonza yango meme azotambusa yango eza ya ye te eza kaka ya nzambe eza kaka kimoyibi na ye azolakisa Yesu ke soki ofuka meli ngai nakopesa monzwi oyo nyonso azoyeba te kolo mozwi eza ye wana Yesu masiya ye nde kolo mozwi kasi Yesu azoloba au contraire kasi Yesu masiya azongisi kaka na kati ya maloba na makomi makomi elobi na biso tokoki kofuka mela nzambe mosusu te haleluya ndeko na ngai ofuka melaka nani kino lelo eza na bato bazofuka mela baninga na bango bato kino lelo eza na bato bazofuka mela bikeko kino lelo eza na bato bazofuka mela bapastere bapotre bazofuka mela batsoki amoni pastere okanisa amoni Yesu akiti tala ndenge akokwaya na mabeleke bana mabolongo esoka mama tata miso na yo nani efungwami te ozotanga na komiono te ke balobi kofuka mela nzambe mosusu te eza kaka Yesu alobaki yango te me ekomama ndenge alobiki ekomama ekomama eza mibeko eza na mokanda ya Deuteronome oyo nzambe apesaki na Moïse mpo na bana ya Israele okoki kofuka mela nzambe mosusu te kasi lelo oyo bato ebele babengami bandimi soko moni ye mosantu ya mosantu kasi soki amoni kaka paster amoni bishope kui na mabele mosusu abanda ngulu ma distance ya 2-3 metres liboso ya paster ndeko na ngai balingami nanga me mpo
fuka o bando monde le pa ya nzambe mi kichana moko nzambe o poisa makolo ngona yo fuka mole le pa ya nzambe o makobebela kasi pona ko fuka mela mutu o so fuka tala au contraire kati na bazina biso to mi bate la to mi kenga to mi lengela tango ezali mabe to bungisa kondima na biso te na nzala pe na bapasi ya mokili pote monguna azama azoya kolatisa yo nguzu ya mokili ndenge alatisaki yesu azolakisa koe soko sali boye mama nyonso oyo nakopesa yo yango soko sali boye ndeko na ngai mwana mwasi oza kitoko mingi soko lingi ngai soko saleli nga boye nakozongiselo boye mwana mwasi soko ye na mosala na nga ondime mosala na nga nakosalelo boye eza na misala oyo mpe ezomema bato na kufa mpona mpasi lokola misale komi pasi na bafrike ti na bapoto okende okota na kompani oyo eza ya deuxième monde bapesi yo bakondition fosalaka boye fozongisaka boye yo po koti ngai na kokani kaka mbomo na nga nzoka ndio kokoti kuna esili kokoti libela tokeba mpona bozwi ya mokili eza malamu mpona biso me eza pe mabi emema biso na kufa te ya misato baye komeka yesu amemie na songe ya ndako ya nzambe ya jerusalemi mpo ezalaki molai koleka baetage nyonso alatisi mokili mobimba alobi ni mwaka mpo ayebi yango ekomami na biso minona nteye ke ange akotinda baange nzambe akotinda baange naye na verse 11 a 12 mpo te bayambaka biso na maboko ntango tozotambola maange bamemaka biso kotobeta mabaku te siko ye azwi verse wana aye na ngoso mpa yesu abi ekomama soki yo mibwaki nzambe akotinda baange naye bayamba ye soki mpa mibwakaki bakoyamba ye akokwea na ye te bakoki kotinda mela diable te mbala boni yo na nga totinda mela badiable mbala boni ntango mosuka na jeune oyo demi journée oyo sotindamelaki diable na oyo alobi na yo na oyo alobi no na sa motema parfois intérieure ndeko na nga diable oyo ayaki en personne te ndeni tomonaka balakisaka ye na filme abandaki koloba na voix intérieure nyoka wana balakisa yaki na kinyoka te nyoka wana avoix intérieure bafois oyo elobaka kati na biso ya mabe ye wana nde diable ye wana nde tokima ye wana nde totika aleluya na ntango mpe toza na bajene voix wana elobaka me toyeba koloba kolonga voix wana kati na biso kotolonga monguna satan abalobi ameki ye akoki te akozonga supo akomeka ye ndeko na ngai tozosilisa gene tozofongola gene elakisi te ke olongi na nyonso monguna aza wana mpona kozonga mpona komeka yo lisusu lelo lobi mpo lobi kuna akokontinue kaka komeka ka yo mikolo nyonso akokontinue komeka yo kaka ntango nyonso kino mokolo yo kotika mokili oyo monguna akotika yo tabanomekaka yo kaka ntango mosusu azwi porte ya kokota mpo akoisa yo kasi eloko moko biso tozonga kaka bakati na makomi oyo elobi ke mokanda na nzambe komama boye yango nde biso epai tobandosukisaka voi wana kaka ezoloba kati na yo yo loba kaka ekomama boye esili nakoki kosala yango naza mondimi naza mwana na nzambe ekomama boye nakoki kosala yango te yango nde elonga ya yo na ngai mpo bamosu bakanisaki ntango agene asilisi gene keki mosantu ekoti kati na ye makambo nyonso esili maladi esili pasi esili ndeko na ngai eza mpona kogene teke okobela te maladi ekoya eza mpona kogene teke nzala ekosila na ndako na yo nzala ekoya eza mpona kogene te ke probleme ekosila na ndako no na bana na yo na libota na yo non non ekoya kote diable nano bakanga ye te aza kaka kati na miso na mokili oyo banda babwaka ye aza kati na biso na baange na ye na batemo na ye yango biso mpe baprobleme ekosilaka te maladi ekozala kati na biso bandibi kasi maladi yango ekomema biso na libwa te ekoningisa nango nzoto ekomema biso na libwa te mpo bomoi na biso esimbami epai na yesu masiya de nazarete aleluya kasi eloko ya motuya epai na yo na ngai te tosimba kondima na biso makasi mpo tokwea na mikakatano oyo te tika nzambe apambola biso asunga biso na maloba pesi biso na tongo na lelo kobanda lobi na butu ete totelema lokola abakuki
na breche to tala ko je la bilaka na nzambe ko kisa mama tele mana ko njima na yo je la bilaka na nzambe na mo moyi e ko kisa mana ko moyi na yo ya ngai pe ya mabota na biso bana na biso na kombo na Yesu Masia na tongo pe to yuni e pa ya papa Israel e te kini kampi ko kati na mabonde e to sala ba njimi ya solo pour te passer pour qui qu'on y a, maman est pour qui qu'on y a, qu'on n'y a pas de c'est tant qu'on dit, madame, je suis ma mère, ma tante, ton rire va pour moi y aller. Mon lingue peut toujours nous en attendre, on était comme mec à mec, on y a, pour tous à banan en zambé, le lingue va mec à qui m'ont conduit la biso, nzambé la biso, le lingue va ma bon mec à yon en gai, car c'est tant qu'on y a surtout à la mon lingue boutou moi, quand tu n'as pas dit ma pote, il va pour moi, ma pomme à yon, si on a bon délit, et le monde. Yeba ko pambo la biso. Hallelujah. Mama Vero, kangana no malongi, comme ça to komeka, ko bonde la lisusu mwa muke, na basije oyo nzambe atenga ina motema. Amen. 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 Elle m'a fait en plus, elle ne fait pas une erreur. Elle m'a dit, c'est mon camion, c'est mon lait, ça vit ça. À ce moment-là, ça vit ça. La dame, on y a le courage en l'eau. La vie, c'est pas le tout. Il y a qui a le courage pour abattre la vie. On fait tout le temps, on a qui a fait la première, mais la première avril. La première avril. La première, je tiens 300 à mon tour, tout ce qui est bélé, et les chiffres sont bélés. Si elle est le con, il y a des coups à la souka, les gens de quoi ils ont le con. Il y a encore la dame, on le voyait, malmaté, il y a un lien à papa maté. Moko la moko, parce que la vie part en aïe. Tu y a qui m'a maté, ça le bien mis. En fait, le prophète va couper, elle va qui est bélé. Tout le monde est à la boutique à des bons, et le monde est en train de se faire y aller. Quand vous allez qu'on a la photo de la famille, il faut tout le monde la rendre. On a la rentabilité, et on veut la rentabilité. Parce que nous avons veillé à faire la rentabilité à Mingi. Nous avons le courrier, allez, on s'en est le courrier. Tout le monde est vraiment. Mais oui, papa, de prendre ton courrier sur vos années dans l'âme. Mais si papa ne m'a pas dit, mon Dieu, c'est qu'on quitte la vie sur papa. Parce que c'est pas bon qu'à celui qu'on quitte la vie sur bébé, papa. À celui qu'on a besoin que le monde l'a menti gâté. La boutique a dit, il y a un papa qui a dit que le courrier est sorti de 50 ans. Pour ma terre, pour lui, il y a un papa qui a dit que le courrier est sorti de 50 ans. On va se mettre à Zomi, papa. Pour la terre, on a dit que le courrier est sorti de bois. Pour ma terre, pour le temps, il y a un zombie. Et puis ça, il y a une conscience. Et puis ça, il y a un papa qui a dit que il y a un peu de temps, il y a un zombie. Tout ce qui est sur ma boucle, il y a un peu de temps. Quand il y a un mot, il y a un peu de temps, papa. Tu es bien que si tu vis, quand si tu vis en Zambie, tu sais indiquer que tu simbi ya ou la comme la Yesu. Yahweh, quand il a voulu que on colle yo les gars qu'on bat la famille, pour yo son colle c'est sur la maille, pour son colle c'est sur la condima. Ya ngoma te ya ou ya ka mama te en Zambie. Tu yo ki ya ou to bon maka. Tu yo ka to bon maka. Na ta ou ou. Tu me les gars en présence na yo. Mon dieu mon sang et les gars qu'on bat la famille. On attend que son yoga matin, tu vois, ça, il a l'air, mais tout ça, on voit la pratique. Tout le qui s'accaté, et le gars, le coup, la maille est balé. Seigneur, tu peux dire merci, la catina, pour tout le monde, la 0R, on. Coulon, tout le temps de ton conseil, la combo, la Yesu. Amen. Amen.